ni nimero na ngayo yu. Limero nini? Nimero na zo benga yu nangu. Iza nimero ya Laika, please. Uzo kame mnenge na zae musu. Na lalite kutumu bimba. Na lalite. Pesa kombo na upo makambo zo ba kominote kwa yu kango. Kwa msaba yu bake. Nzela malamu na kusali za bongo. Yu kombo na nani? Kombo na nga Henri Kalambay. Mm. Na fandi na Chitamil sa fe 13 ans. Na uta Holland sa fe na fandi Kenza na Holland. Na fandi 13 ans na Chitamil na Manchester. Na yebi likambo moko te, na yebi likambo moko te. Sa fe quelques jours depuis semaine passée, na baso tinde langa ba message. Na za na te telephone. Telephone moko ezali iPhone. Na iti zava yango za ya kontra. Telephone oyo is a like a place. Nada na mousa fe presque 10 ans. Moutou mogo na ebite, nada la konsi na moutoute. Na teka ka nanga basuki na kumanda ka na chine. Na teka ka basuki na landa ka batu banyongo, bala banyongo na nga ebele. Iki selik. Nada la pase ya mabete, soki batu ba ebinga ke ya amelaka, iza nukuta na amelaka na nga komu moutou nyoso na mezir. Na amelaka te ke ya mouiba, na ibaka te, nalukaka mbongo na ana mutuki na ngai. Mututu ayepi nga na Manchester, nalukaka mbongo na mutuki na ngai. Soki, ba golf na ba nyao, soki baza na ba konsi na bango na ba makambo na bango, ba kongo imiti wana, na ebi ba makambo wana ti. Na kindaka ba fechi ya batute, na kindaka familia ba kongo te, nzelaka na ebi ezanzela ya kuluwa wana. Na kinda wakutu kaa sembajo lisusute, na kinda kapaa epaa mwenje kate, na kinda defuwa na kepaa uli na zombi pondu na nga, na zombi damaj na nga, na zongi na ndamu. Kuluwa waneza dalabala ya leta, soki na likwa na kepite kusomba gas to na keo somba elektrikite. Na ye bili kambwa mtute, na kinda na bandawa batute, na vivaka na nga izole nga moko na singa. Na ana bana na Holland, na ebi makambwa mtute, na ana nyongwa mtute, na zwa mwati ya mpute. Yoka ba mesaj ba zo tinde langayi sa fe depuis semaine passe. Ba tinde linga ba mesaj, mesaj ya liboso, nimero zo mwona na, eza nimero na ngayi o, ya Laika please. Nimero o yende zo mwona na. Alo patu ba oka nsekeza lingayi. Na kina ki meme na biwa polis, mbila lobi, ete posible ba duple nimero na yo, yo benga provider na yo, baka nga nimero na yo. Soki bakangi numéro na ngai, c'est-à-dire na ko perdre ba contact et délai nada na ngo ça fait 10 ans. Donc nada na komi na décider si ko na bengaka mutu na mutu. Mutu nga na na ina numéro na ye na bengaka mutu na mutu. Na ça e ay ba déjà que ba message ba zo tinde la batu ezali ngai te. Ba sta e bisi golf ba lobi oui na e bisi za yote. Na sta e bisi mama roso ya fanda ka pembeni na biswa na sina ye bisike message wa nos bi na singio ke ndumba ezali nga ite ye moko andime abi na epe za yote eza mtu moko azoluka ngai na za la buke misere ya ba makambo ya ba kongola ba buzoba ya kufinganaka ngai na yebi makambo te papa na biswa etika biso wana a etika biso ti na koki kotange lo quelques messages. Te kotanga ba message te yo pesaka ka message na yo ke communauté yebake soki yo te me nenge police ayebisi yo changer numéro au monite ke semi yo changer numéro au bengi ba customer na yo ba client na yo ebisi ba numéro na nga ngo ou bien au bengi nga na pesi numéro na yo po erobimaka ke yo mtozo finga ka bato ba roya obundisa yo ba robeta yo pamba lobi firma kangi ngai pa wili wana a zwimbeli alingia changai. Te kotanga bakombo akotanga bakombo batute lobaka ke yo yebi makambute so bandi otanga tanga bakombo batu mona lokola ozosala osala procès so batu bazo so batu ba réagir bon certainement peut-être ozo finga bango mabe ezali ngai te pasteur na poki ko finga mutu te parce que za éducation na ngate na yebi bak makambo na bango te ba makambo ba kongo unité wana et commission wana bazo utiliser numéro na nga basingana en tout cas na yebi likambo na mutu te. Nazali bien éduqué, nazala ba relation na ngai, soki même famille na ngai, ba yoki niveau na komi na ngai na Manchester, ba kumuka na lungwa ka Manchester. Ba tindeli nga ba message, ba lupi, ba si ba ak Facebook na ngai, ba si ba ak ba bank account na ngai.
Je suis libre à de partout dans le monde, partout dans le Banane yango bazo bengana na Manchester, banane. Bazo bengana na téléphone na ngai, bazo tindela nga message na téléphone oyo. Bongo na message ye numéro na nga oyo bi. C'est que mouto a doublé téléphone na nga, mouto azo sala zo bombe longi na ye. C'est que azo lâche. Pourquoi azo bombe a longi na ye? Bon, Henri. Henri, ndengo benginga osali bien oza en direct à Sentinel TV ba communauté bazoka yo mais conseil nga na opeso ka ndenge police a biso changer numéro et ozala bien pour na yo o changer numéro et puis o komeli ba camarade na yo ba customer na yo numéro na yo makamwa na yo c'est aussi là oza père de famille ba komo ko menacer yo ba komi ko traiter yo na ndenge surtout parce que numéro na yo ezobima na ba phone na bato wana. Donc, on a un conseil, le col la police a pensé qu'il a changé le numéro. Le col, est-ce que c'est un sort dans la communauté, ce qui m'a dit message à ma belle, les aïeux. Ah, c'est quoi golf? Ah, c'est quoi communauté? Moutezo, car on s'en représente. Sorry, bye bye, que zayote, moutoazu, numéro na opé, ou promettre, bon, que vous changez numéro. Après, ton cas, typo, et vous les cabatou, tout baoyo, kayo. D'accord, ezangaïte, nazo salabouzo, bawana, moutba multiplié, numéro na naya, like, ta plis, yendazo, tite la baïne, minae, ce qui bat pas dans la bango, ma complice. Ezangaïte, naye, bil kamuna, la problème, na moutte, na Manchester, na Angleterre, mou. Osengi sorry na bato tout bazu ba message te na numéro non malgré yom totinité mais présenté bon besquise payé ça bon ko zo changer numéro pour vous ala bien na communauté mais parce que pour cette esquise za une faute à moitié avoué ngai na ebi makambo la te komana senga esquise dali kambo na ebi te en tout cas wana nga mokonde na kupima e kuma confusion na ebi likambo te na lubika na ebi likambo te na ebi te pa kwa ngai ba José Nyao bayi bien que nazara na ba makambwana te naza pe na tante ya kufanda ulena luka musala nazara na tante ya kutinda ba kuzoba en tout cas pasteur ko paje likamboyo ezali ngai te naza na tom naza to na muki ko senda sori na likambo na yebi pe likambo na yebi te sori ya nini. Ok, mais vous promettez quand même que vous changez le numéro pour... Na posa la tout na zo benga ba client na ngai ba tu ba na ba numéro na nga wana o ya like na o tinde la ba o ba SS ba ye ba ti numéro o yo ezali numéro deja ba double ango ba mtu ba beti te la nga reputation. Ok, kombo eza nani po ba tu ba yo zwa biso na katikati ba ye eza nani na zolo ba? Henri Kalambay, na fanda na Manchester. Ok, merci.